Fonsingembe, Congo Dialogue, 100% canon. CongoDialogue.com. Baye baka mwana nzambe na bolingo, mwana nzambe asalaka moninga na ye mabete. Baye baka mwana nzambe na bolingo, mwana nzambe akosaka moninga na ye te. Baye baka mwana nzambe na bolingo, mwana nzambe alingaka pe asalisaka baninga na ye. Yahweh aebisaki biso, aimez-vous les uns les autres. Ah, Yesu Kristu aebisaki biso tolingana na bolingo ya solo. Bayebaka mwana nzambe na bolingo, mwana nzambe asalaka moninga na ye mabete. Bayebaka mwana nzambe na bolingo, mwana nzambe akosaka moninga na ye te. Bayebaka mwana nzambe na bolingo, mwana nzambe alingaka pe asalisaka baninga na ye. Yahweh aebisaki biso, aimez-vous les uns les autres. Ah, Yesu Kristu aebisaki biso tolingana na bolingo ya solo. Bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé nzambe ya pambolondo kozuli baku ya kolanda ndeko na yo. Yoka tem kitoko papa pesi biso to partager pour la moko lelo. Aimez-vous les uns les autres. Bana nzambe balingana ka lisusu te. Poni balingana ka sute. Po ba lou ravisseur baya. Bien-aimé dans le Seigneur. Orebate ya bosolo. Oliebate ya rema. Bon bazote écriture. Ils sont morts par les écritures. Ils sont morts, ils sont perdus par les écritures. Bazangi rema, bazangi révélation. Yango bazo bouma bana na nzambe. Besika bulingo, bango baena mbongo, foko pesa mbongo. Yango papa pesi biso tembo tote ya sur bolingo. Yango tuko utiliser verset à Galates 6:6. Et pa bango bazwa verset wana bien aimé. Pour ba lobake, bo pesa biso ba mbongo, bo pesa biso ba mbongo ba bien na bino nyos. Yango toko profiter to te ya sur Galates 6:6. Et si na te yango déjà il y a 4 ou 5 ans passé comme ça. Voilà. Donc tu ko te ya yango le susu Galates 6:6. Est-ce que la kisi pesa mbongo to e la kisi bolingo. Bien-aimé dans le Seigneur, voilà le côté ko passo là lelo, yango na moni na bonde là, yango ete to passo là makomi au nom de Jésus-Christ. Éternel Dieu des armées, papa, merci pour un moment qui toko yo pesi biso to partager parole nzambe, to parler de ta part, ezali grâce papa na ngai, le kumunyo se zonge pa na yo. Merci na ministère papa. Merci na onction, merci na éclaircissement ya parole. Mingi bazangi lumière, batanga ka d'écriture, bazangi rema papa. Yango ba kotia kaka makambo ba omona, yango ba bungi nzela, yango ba keko tanga ba théologie, papa po ba bungi nzela papa. Yango papa tindi biso nzam, to fungula ba ndeko ya biso, ba fungwama, ba eloko nini yo lingi papa. Yango na tiki moma kitoko na maboko na yo. Motu nyonso ayoka message papa pambola ye, papa sala e grâce. Et si ka ba problème ezaki na vie na ye nzambe, papa pesa kimia na ba problème na ye, pe visiter ye papa, pe banguna na ye bazala ba marche pied na ye. Et si ka zangi kimia pesa ye kimia papa, au nom de Jésus-Christ. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple, au nom de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Ah, bien-aimé, vous en adressez ya bien. Awa, tout est à cabo solo. Awa, pembe na pembe. Awa, vérité de veri, révélation de reva, bazangi rema bien aimé, yango ba ko bungisa bana nzambe, awa zana bala ba Yesu bien aimé, ozo tambola na isengo nyos, po awa bien aimé, ezali chemin, o Moïse tambola ki na bana Israël, ba o ki nekana. Denge awa, toujours tambola, poto mona bokonza likolo, eza pona ba bien matériel ti, eza poto kendendo la bien aimé, eza poto nzambe a visiter yo, eza poto nzamba zala na yo, poto banguna na yo bazala ba marche pied na yo, bien aimé ba kosa yo ti, mutu moko te azwa domination na vie na yo, mutu moko ta koma Yesu na vie na yo bien aimé, ce sont des charlatans bien aimé dans le Seigneur, voilà.
ce sont des charlatans, baye, banginda, bien aimé, bon batela ka mokili oyo, yon ba ko kosa ba na nzambe, bien aimé. To boyi ba théologien, bien aimé. Au moni parole de Dieu, nzama pesi ba tu mayele, ba tiango na kat ne d'écriture, bien aimé. Pour ete biso to tanga yango. Voilà. Mais ça na batu oyo, bango ba kende ko tanga sko Yesu. Ba koti classe, po baye bande kote ya. Batu biso to kondana ka bango wana. Bango ba kei ko tanga Yesu po ba koma ba prédicateur. Bon, si ko tanga batu bande kote ya, ba Paul, tong batu bando te ya ba Moïse, ba Noé, bando tanga nini, ba kenda ki classe nini. Voilà, ezaki bando tamana molimo sant. So bato bazalaki na bango nde bakomaki. Na bango moko pe ba misusu pe bakoma, neti ba Pierre bakoma, voilà, ba Paul bakoma, makambo basalaki na Yesu. Voilà, ezana bato misusu neti ba Luc, bango ba vivaki ba disciple, bakomi makambo bango ba monaki. Yango ba makambo misusu totanga yango, voilà poto yeba ndenge ezalaki. Et puis nous avons pesa biso ba rema to comprendre. Mais ceux qui bato ba kesiko bon na te ndenge ni, na kena ikola, ndenge ba teaka, akependa azuna diplôme, azui mokili mutu pesi yango nzambe te mutapesi yo nzambe te mutatindi yo yango batu wana nde basanga nde barema po bazaka na écriture po nzambe te mutafungoli bango nzambe te mutatindi bango de biso to kondanaka. Voilà, batu bagenda kotanga Yesu po baya koteya nzambe te mutatindi bango. Moïse utaki wapi? Noé utaki wapi? Voilà, Abraham utaki wapi? Noé utaki wapi? Voilà. Les abatos batambola qui na molimo sant. Jean-Baptiste. Voilà. Donc il faut Nzambe apé so molimo sant. Yon babi bato bana na nzambe baza kwa mo pepe obite ba uti wapi. Voilà. Kokendo kutanga Yesu te. Kangama na Yesu. Amono peso makamba koloba. Na kombo na Yesu Christ. Bien aimé dans le Seigneur, ba tombo kakatombo kakabiso, ba kosa yango ba yaka kosa ba émission ya lokuta po ba zangire manzambe te mutatini bango, ba yaka pona ba bien moko songolo. Yango ba zoko ba verset moko po ba kosa ba na nzambe. Yango to ko fungola Galates 6:6 au nom de Jésus Christ. Nzoka ba lobela kaka bolingo. Même ko mona Paul azoloba, atozoloba minoko ba ange, atasoki nini, atasoko salini, mais soko zangi bolingo. Okokota bokonza likote bokonza likolote alors bato alokuta bango pona bango foko loba minoko ba ange moni yaka boko tala Paul onzoka Paul azo pesa exemple ezelo ko tanto tozaka na mokili ozolinga moso yebisi chéri na ngai ata bakabelinga ba banki nyonso ngana oboya yote eza babilo mobola ola c'est grandeur ya bolingo lingeli yango Paul alobi ata lobi minoko ba ange ata otongi bandako ata soko sali nini ato tamboli likolo mai mais soko zangi bolingo okokota bokonza likolo te azo parler kana bolingo. Bien aimé, tous dans le verset 9 liboso toke na Jean chapitre 13 verset 34. Jean chapitre 13 verset 34, je lis au nom de Jésus-Christ. Je vous donne un commandement nouveau. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé, vous aussi aimez-vous les uns les autres. Verset 35, à ceci tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Voilà. Commandement mon aimé soit tiké la biso bien-aimé évangile eza bolingo bien-aimé même temps biso toka ko dénoncer c'est par amour que batuana bukabwana na bango eza na batu misusu ba influencer ki bona ba faux pasteur ba comment ba faux pasteur pour ba ceux qui influence mais tant ba yo kaka biso mon apeta misusu ba tiki pe bazungu na maboko nzambe. Voilà yango faut ko dénoncer ko benga na lourd ravisseur abima na bergerie makambo ensemble bien-aimé za makambo bolingo na nouvelle alliance tous ande ba disciples biso nyonso ba disciple à Jésus-Christ. Bisonios tous en débat apôtre à Jésus-Christ. C'est pas quoi ça binoté les 5 ministères. Les autres nga apôtre. Yonate nion so les autres belande kaka biso. Voilà. Yon a tout na apôtre à terre pasteur à terre évangile à terre est-ce pas Matthieu est différent, prophète à terre bon ibelo mon côté. Voilà. Et ça ba donc quatre na biso zo sala et sika yozali. Voilà. Tant on a balabala ba ko bengonan. Tant on a kata sal mo ba ko bengonan. Tant on a ndako zo c'est ça. C'est ça, au fait. Nous avons bien bien aimé dans le Seigneur. Bakosi biso mingi. Nous avons makambo nzambe. Ils ont makambo mbongo te. Nzamba kote ya ba bien matériel te. Bolingo nde. Bolingo. Yango tokemba on a Esaïe. Yolo tokotanga na on a Esaïe. Esaïe chapitre 52. Na on a verset 3. Je lis au nom de Jésus-Christ.
Car ainsi parle l'Éternel, c'est gratuitement que vous avez été vendus. C'est gratuitement que vous avez été vendus. De bien gratuitement au comment qui la cigarette, gratuitement au comment qui ndumba, gratuitement au comment qui ne boîte de nuit, gratuitement. Donc gratuitement à partir camarade de moko ba influencer qui otono comme otonani, papa na bino moko poto maman na bino to mutu moko bo ameko na ndako nganga. Gratuitement pour comment mutu mabe, gratuitement peut-être so comment ndoki. Yamba bike c'est ainsi parle l'Éternel, c'est gratuitement que vous avez été vendus. Voilà. Et ce n'est pas à prix d'argent que vous serez rachetés. Ce n'est pas à prix d'argent que vous serez rachetés. Ce n'est pas à prix d'argent, je répète, que vous serez rachetés. Il y aura un verset qui toko. Bon, si vous dites que gratuitement, tu dis que comme Missia Mokili, que Tchaba Choko, Bogar, Momi, donc Makamba Mokili Kaka, Makamba Mokili Kango. Bien aimé, péché nous c'est qui toko, mais et même Rana Koufa. Et Kobozaka kitoko, mais bien aimé, combien bazo ba malade peut batika biso, combien peut les lots, bah comment qu'on vivre entre la vie et la mort, combien les lots, bien aimé, bah comment abonner, bien aimé na ba pharmacie, combien les lots, bah comment qu'on met la ba kisi, bien aimé, vie na bango sans kisi moyente, bien aimé, ponini, gratuitement, ça qui vendit na péché. Et puis, babi, ce n'est pas à prix d'argent que vous allez racheter. Bien aimé, vous allez, et à Kanayo, vous avez problème, mokopo, Olingaka mokili, bien aimé, soko koma na nzambe, nzambe ntalinga ki ekomela yo. Amen, dit amen. Et qui, que ça l'opacité, l'essentiel, okota bokonza likolo. Et puis nzambe ko biki so na maladie, no na miracle nzambe. Nzambe ko biki sa yo, bien aimé, o ba poume beba na ba cigarette, bien aimé. Koma, o zo ba maladie, tam so sala accident, na nzela, lo yengi boti boîte, makole bukana, tote, nete vraiment benganga, bien aimé, ba kanga na mwasi abato, ba tindika na escalier, akoya koma le lo handicapé, na chaise roulante, le cola mwasi abato. Bien aimé, t'as la péché, c'est que mon étudiant qui vendu gratuitement la péché. Et puis, Bible le dit, ce n'est pas à prix d'argent que vous serez rachetés. Est-ce que vous avez versé haut? C'est pourquoi vous avez Galate 6, et là, qui si mbongo. Donc, qu'est-ce qu'on a versé en haut? Oh, vous avez versé rabino. Nous sommes le bel qui bolingo. Donc, il y a Galate chapitre 6. Voilà. Bien aimé, ici, c'est la parole révélée. Awa, nous ne prêchons pas les Écritures, bien aimé, mais nous prêchons ce qui est caché derrière les Écritures. Scandale pour les païens. Nikunanga. Niveau batomboka, katomboka abiso. Faut bon, ko yiba. Na simanzambe batonga bandako biloko etikala nango, na simanzambe basomba mituka biloko etikala nango, na simanzambe babimana basi abatu, babimana bana batu, batia bana batu bazemi, yeso lobaki boyi babongo na misala na bango, tala misala na bango, bien biso ko wela ka biloko mokilité, so onzamba pesinga ndako, eza pona na vandisa famille nanga, pona la bango libanda te, so nzamba pesinga mutuka, eza pona kindaka musala, pona kindaka pe makambo ya nzambe. Simplement c'est ça. Eza nangote yangonde nzambe nanga. Non. Ba deza biloko nzamba pesinga pour tie na sala nanga bien. Après awa na zungi nange panaye. Alors na ko skruke mutute. Nzamba ba okozongo na mutoki na yo yango to kendaka misala ko buka mikongo bien aimé pour te laisser ba famille na biso. Alléluia. Tant ozo sala musala, oza ko adorer nzambe parce que c'est la parole de Dieu. Et puis mubalo kendaka musala, moi sina respectaka ye, bana ne ba respectaka ye. Tika bilala la ndako. Yango basi na bilo mingi beaucoup ça bon ba ko tromper bino et ça passe il faut ko kende musala moi si normal ndenge nzamba sala mokili moi ça ko kende musala te mo ba to lesa moi na ban mais vi mokili ndenge komi babala émancipation voilà donc nzokande ba kosa kina bango ba mama il faut bokende musala ba kosa rabino il faut bokoma boy allez basi ba mokili pe musala nzokande po nini ba soki ba soka na ndako moko di ba impôt ba contribution ba soka 10 € pa mutu moko ba nous asko soki mi bale ba sanda ba nous 20 € bon de contribuer sikoyo voilà l'état ba nous attend sous 20 € na ndako na bino soki ba na pe ba musala ba c'est comme ça bon et ça fait ma bête voilà. Alors, ce qui est moussala papa, ezali longonia mingi, ezali respect, même la famille na yo, même la voisin. Voilà, il faut kende moussala zobezate. Il n'y a pas de ce métier, il n'y a que de sortes de gens bien aimés. N'importe quoi, sala na yo bien aimé, et ça pour un respect na yo. Bisou kende ka misala, mon moussala, frère Jeff, neni, alléluia. Quelle grâce, quelle grâce. Bien aimé, tout na verset na bisou tolobaki, tout na Galate. To passo la makomi voilà to passo la makomi de onangai ba kosi bana nzambe mingi
Beko lukambungu na mutoki abana nzambe. Bien aimé toki na verset na biso Galates chapitre 6 verset 6. Yoka reva. Je lis au nom de Jésus-Christ. Que celui à qui l'on enseigne la parole fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Voilà. Bien aimé verset oyo. Oh basombeli nango mituka. Bien aimé verset oyo. Bazume banda kwa batu. Verset oyo bien aimé. Oh, bah, détruire nango bana nzam. Est-ce que nzam ba côté a bien matériel? Tu vas dire tout c'est bien. Bien aimé, tout c'est bien. Yo ba ngoza na basi na bino po eza bien na yo isape aye. Mutu kano isape aye. Bana no ba zape aye ale ba mutu l'église bâtiment. Allez, ba chantre, allez ba protocole, ba koma yaye. Bana kutu ba aki musala ba futier. Il faut pesa papa akopesa ndeyi. Yo aposo de bi chebe n'importe quoi. Bien aimé bazo ko sabino beko luka mbongo basali l'église ngo partout donc na Kinshasa kuna na 24 communes na Kinshasa na babe ngo ba cellule ba miyibi bakena ko tina intérieur bien aimé après ba ngo ba Porto basala ngo na ba Paris na ba Bruxelles na ba Suisse na ba Londres les États-Unis n'en parlons pas partout basali l'église na ba Allemagne na ba Hollande partout basali bakena ngo tina bangola dollar donc bati ba pasteur na bango chaque fin du mois mutu nyoso fotinda mbongo na mbongo batuana yango lelo tala bango tala ba denile sonde ba la trop ba païen do mbongo liki na choko do oh lolololo tala bango tala ba mutombo kalombo tala ba walesa tala ba walo bien aimé tala ba tutuana bien aimé tala ba tutuana ndenge ba montre oh ba marka donc ce sont des gens qui sont charmes tala mituka tala moizimbi tala ndako to boité bien aimé mais zona mutoki na yo kuyiba te zo muyibi la prof bakele mo kokanga denile si escroc bon monaki bien aimé pourquoi ba ko sabino donc ils pensent qu'aux choses de la terre bien aimé na pekisho ko sombanda côté na pekisho tamla mutuka te ngamu na tamla na mutuka mais ko zwango na lokuta te ko kosa te po kene lifelo batu nyonso bo ke lifelo et on va le baki na Matthieu 7:21 tous ceux qui me disent Seigneur Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux seul celui-là qui fait la volonté de mon Père et on te met na ba na pasteur commerçant. Tous ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux. Et seulement celui-là qui fait la volonté de Dieu. Est-ce que toi tu fais la volonté de Dieu? Bien aimé, t'as d'abord Kosabino. Bazu verset oyo. Bakosibino. Y'en essaie de nous pesibino verset. Tanga chapitre. Nous quand ça mazoloba. Ce que nous t'a teyo pesaye nyonso. Mais nyonso nazoloba. Azoloba bien matériel te. Ya on a biso plus au verset tanga chapitre mobima. Yoga ce qu'on a na verset 7 et loko balobi. Na kina 6 près na kina 7. Que celui à qui l'on enseigne la parole fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Yoga au verset 7. Juste après. Ne vous y trompez pas. Ah, bien aimé, ne vous y trompez pas. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura sémé, il le moissonnera aussi. Voilà. Mais babi ko se tromper. O yoko sémé, yangonde yoko buka. Ah, yoka verset 8 siko. C'est lui qui sème pour sa chair moissonnera la chair, la corruption. Voilà. Babi siko soki yo s'aimer la chair. La chair c'est quoi? C'est des choses palpables. Mutate yo ki ko pesa bambongo, oki ko pesa mituka, oki ko pesa bambongo, oki ko pesa nzoto na yo, oki ko pesa biloko wana, oko récolter ni corruption. Et comme so bokutani, et comme le kuta. Ah, frère wana pesa nga, net frère wa betelenga bi frère nga na ke ne bilisa ko so basi, même pas ça ko loba na ngate. Pona piaka piaka bena bambongo, so bana besoin mbongo. Oh, appel de fonds. Ah ma pesa na 500 000. Allez, passez à quoi faire un cause de basi ndenga lingi ba chantre. Passez à quoi lobela été zo banga à kima. Zomon, ata lati le roi païen parce que lobana été pour ça le bi à bim église. Et on bokene église ba ba Congo kuna au moins ba député donc ba pasteur donc ils sont dans ba député ba ministre pour na donc église ça danger n'importe quoi. So ça mo bola donc za nzambeti. Et puis, bah, président, bah, toi, tu vas s'arabandokiter pour la pasteur. Au moins, il faut que le président, il faut que le ministre, bon, bah, arabandokiter. Ndokika mobola. Bien aimé, réveillez-vous. Pourquoi vous êtes des esclaves à mon déconner, mon
tozali boso be esclave mindele soto bandeko ba to comme so bandeko ba esclave ya ndeko na biso moko mutu mwina po azana mbongo koleka yo to azama yela tangi mi koleka yo okomi mobobe na ye n'importe quoi. Dieu est esprit yoka du monde Yang bal bien verset 8. C'est lui qui sème pour sa chair mentionnera de la chair la corruption. Mais yoka. Mais c'est lui qui sème pour l'esprit mentionnera de l'esprit la vie éternelle. Celui qui sème pour la vie, hein? Celui qui sème pour l'esprit mentionnera de l'esprit la vie éternelle. Donc ce qu'on t'a yo soko pesier la chair do biloko mbambongo banin beneme corruption mais soko pesier esprit ça veut dire quoi tout c'est bien ba bien de l'esprit de l'amour to tangango vite fait. Donc la Galates 5 yoka les fruits yoka Galates 5 verset 22 voilà yoka j'ai le nom de Jésus-Christ mais le fruit de l'esprit c'est l'amour. Ndibiso to lingana kana ba frère tangi ndenge to lingana kana ba frère nanga bana nanga Patrick Enal ben qui mon fils parce que je suis même plus âgé que sa maman abenga papa te pour na papa molimo parce que abino na mona ngwa papa nangai pour papa nangai tikanga bomona pour na mona ko papa nangai et voilà abenga pona na sa même grand frère papa ya maman nae naza kuna bana ba mikolo na ye. Voilà. Yanga benga akobenga frère, tabenga papa. Je te dis bonjour, mon frère, mon fils, Patrick Ena, avec ta fiancée Jessica. Oh, Talanza m'a pissé moi si kitoko. Bien aimé. Kalate, baso balana. Ba bota banana bango. Basali pena société na bango. Kalate toko pesa bino komba société wana. Pe ba obazana Paris kuna. Si vous avez besoin de misala, vous avez besoin de misala. Parce que vous avez besoin de travailleurs. Quelle grâce! Vous avez besoin de sala. Atei le koutate, nous avons pesaka. Mon fils, Patrick Ena, avec Nsatuki, le frère Réginald. Nous avons pambo la bino bisera bozali. Loin des yeux, près du cœur. Je vous aime toujours. Voilà, bien aimé. C'est ça la parole. Omoni. Yoka. Mais les fruits de l'esprit, c'est l'amour, mutateyo, pese bolingo, bolingana, onsamba pesi biso, la bolingo lolo. C'est l'amour, c'est la joie, c'est la paix, c'est la patience, c'est la bonté, c'est la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Voilà. La loi n'est pas contre ces choses. Yoka. Ceux qui sont à Jésus-Christ, hein, ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Bien-aimé dans le Seigneur, voilà. Oui. Mais yoka celui qui m'a dit dans verset 19. Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont l'impudicité. Voilà. L'impudicité, l'impureté, la dissolution, l'idolâtrie. Mon pasteur, notre église, patati patata. L'idolâtrie. Mais seulement à ce témoignage, na kona bilomo nyoka mabimelinga, na bimisi photo pasteur nyoka kufi. Makamba lukuta, ba témoignage à lukuta. Azo bela, a te photo pasteur bo. Ah, ndi peut-être tu as ba vecteur na ba catholique wala. O bénit nanda kunde o bénit. Nango ma français no yando melande ko mela. Tala ndenge ba, tala idolâtrie. Ba photo Jésus Christ puis Jésus qui sont ya wapi mondele boko boya zekli maneke ba photo mondele ta ba bolonga ba photo nanga ba photo à Vierge Marie ba photo catholique ba chapelle na bilamba et comment ba pasteur un peu bango ba sala bilamba na bilongi na bango ba église na bango ba photo na bango ah bango pesa bino ba jibo mela ba pétrole ba mai onga na sambelaka mais oromoni na concert ba païen bozali oromoni na ba païen bazali biso to boyi ba païen te ce sont nos frères to kena biso moni biso na bango to kena rotea bango même nga ba ninga na musique mokili ba benga nga mais to ba benga nga isa pour na parole isa pour na prière isa te to kuta na soto mela to kende concert to non mais oromona bango prophète nanga mais yo na musique mokili prophète nanga mais yo na ba païen tale la télé tala coiffure bozai belé tala teinture. Parce que vous avez un faux serviteur de Dieu. Nous sommes un serviteur de Dieu. Quand on a Jésus-Christ, nous sommes au temps de l'esprit. Au monde bien-aimé. Voilà. Continuez en gros. Moi, les œuvres de la chair, voilà. Bah, idolâtrie, bah, nini. Bien-aimé, bilou, tourné, mais mon ali felo. Bien-aimé, balansambe, bah, linganaka. Balansambe, bah, kabananaka.
nakotika jamais frère nanga na pasi, nakotika jamais frère nanga na nzala entre temps na $100 et veut na onga 100 € mo evanga la poche so frère nanga lieti ah na beau pied pourquoi bien aimé c'est l'amour nana deux voitures ah frère zo no mutuka o ezate que pour la cause évangile té ezapo na nelo ça na ngoti bien aimé ce n'est pas pour namila kisa bolindi sanga mais bateau ba yibinga bien aimé nga frère na bino JF na kabela ka bateau ba fati botu na boyib sabino banda na mokili na bonzambe commence plus c'est comme ça nga za bongo na kula te lomo ah ya usepe ma ah il a sepe ma on fait ba mais yo penda do oui bo bomba te do nga na mona bilo bien mokili ko leka nango makamisi ko leka nango yango di bilo ko nyusu e honte comme nzambe nanga ngablo suka na kabara soko bo monyo kamwe parce que c'est tant na bono motema bilamba na so na kini wana ba sapata kroko ba nini ba veste ba bilo ko to ya ba komone to na mokili wana na benga na kisasa na bi leki nanga mozo wana petit mozo bo pisi bilo ko tu wana place maman fosa ba papa bonga mi solo na ndimi bien ba mala bilamba na mona tina nango sute bien aimé nzambe atini soto lingala évangile eza pona mbongo te bana nzambe bakaba na bolingo ko kabezali na bolingo ko teya ezali na bolingo ko dénoncer mabe ezali po bande bano bayeba bande kono bayeba mabe na bolingo bien aimé ezala makambo belé bien aimé voilà Galaxie 6 ezala makambo mbongo te bakosa rabino bien aimé ezala makambo mbongo te bien aimé Galaxie 6 yoka natanga verset comme ça suka yoka évangile ezala ngo pona mbongo te yoka verset otokotanga évangile eza bolingo na ke na Matthieu chapitre 10 yoka soit verset onde konanga Matthieu chapitre 10 na ke nango na verset 8 je crois. Voilà. Ah, Jésus tindi bisoto ya oteya. Mutino so sana évangile teya muninga tika mabe yoka. Mais ba révélation ça na bato ya pesi ba révélation n'était ba biso. Mais évangile ya repentance mutunion même uzo la non oteya ngo. Oteya ba na ote tika cigarette, tika koyiba, tika kobe. Ya monde mateate. Yamba yesu na bo moina yo. Sambelaka. Ya monde mateate. C'est ça la repentance vrai matéa yango wana. Voilà. Mais ba révélation makamususu pour nous enseigner à pesi batu mususu. Mais ce pour carrément au pays supérieur. Mais côté ya mutati kamabe mutu tout azana doana. Dans les derniers jours, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils, vos filles prophétiseront. Vos jeunes gens auront des songes. Vos veillards. Donc bien aimé, mutu nyonso la nouvelle alliance. Te ya mutati kamabe. Yokel le bi. Je lis au nom de Jésus-Christ. Matthieu chapitre 10 verset 8 verset comme ça souka. Allez, voilà. Verset 7. Allez prêcher et dites le royaume des cieux est proche. Voilà. Mais bien aimé, combien si bakufi? Ah. Le royaume des cieux est proche peut-être pour naïpo. C'est ça. Liwa ezali. Ataniye sa zo mela koya. Bon liwa. Banda bakuma verset au combien si bakufa. Oba bongo la ki motema. Na oba bongo la ki motema te. Oba tanga kiango. Na ba oba tanga kiango te. Combien si bakufa. Wa moun siko. Menga mon papa nanga ando te abiso akufa déjà. Siko sowe bando bakaka banda baloba boso kufi siko ava yeso ya. Yo mon siko kelo li felo. Yango fo yamba yeso bo moina yo. Yoka. Allez prêcher et dites le royaume des cieux est proche. Yoka, guérissez les malades. Voilà, au guérissez madine à part la vérité. Quand on zo terbo, moi malade mon peso kima. Yoka. Ressusciter les morts, ressusciter les morts, mutazaka kukufa, donc kukufa nende, kukufa tende mona aba kufa ke sexe mutu mama lukuta, mutu ba yokani ba pese mbon, kukufa mutu ko sexe mutu, donc mutazaka na ba cigarette sekwi. Ah donc atiki cigarette, ah kusungi mutu. Ah ngam na ki diba kumbela na kukufati, kubimba na basi, kumbela mibali bo, kompesi ba kofi, tango oyoki ma utiki yango. Ah mutu na ubiksi molimo nanga, kuchoko, combien beta bango ba kuma bleu, ba kuma vert, ba kuma violet, combien? Mais combien de cancer de peau bien aimé et lengi pose lengi ozo batu kokola ba bilo ko ne usalo ndingini umotongo ozo éclaircissement parole guérissez le malade ressusciter le monde ressusciter on nanga ka fo ba gêne on comprendre avec no mamba lukuta ah c'est qui servitude bilo ko toi o ba dim tango ok vérité nde obiki au circuit voilà guérissez les malades yoka purifiez les lépreux chassez les démons
Yoka, vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. Vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. C'est ça l'évangile. L'évangile est gratuit. Bien aimé, ça gratuit évangile. Et ça n'a gratuit. Bien aimé, Nzambe, il est le rémunérateur de ceux qui les cherchent. Karamane Nanzab, ceux qui qui coupé sa musala, ceux qui malades, qui sayo, ceux qui bandent ko bundi sayo, yondo bando dominer sur bango. Oui, Karama qui n'a fini à fungola yango. Bien aimé, ce Kangamina. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Bando qui a famille, bando qui a quartier, bando qui a ba camarade, bando qui a ba collègue, bien aimé bando qui a monde spirituel. Oh nyo va sanganaka contre yo, contre ma projet na yo, bien aimé dans les seigneurs. Oko nyata bango, esika bango ba kangaki, esika bango ba sele la ba réunion, esika bango ba saka ba incantation, ba ko mona yo au bali, ba ko mona yo boti, ba mona yo musala, ba ko mona en bonne santé. Bien aimé dans les seigneurs, soko kangamina yesu. Et non, ba di, ba ni makambalo. Ce sont des choses charnelles. Dieu est esprit. Crois à la parole. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. N'importe quoi. Bien aimé dans le Seigneur, c'est quoi? Babi ressusciter les morts. Aux autres ressusciter siko. Au comprendre les vérités. Nzambia pambola yo. Nzambia tambola na yo. Nzambia longisa yo. Au nom de Jésus-Christ. Amen. CongoDialogue.com www.congomasolo CongoSolola.com Kitoko Bobby Ronaldinho le King is back bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na www.congodialogue